musique ya mikolo, musique ya kuba. So qui fait raza ko loba makambuana, eza na tina. Flashman vrai Joe, ba grâce à Père à Vancouver, ba yebi makambo ya bilamba oyo, fait regola lataki. Tala. So to komi ko lobela makambo ya musique. So to bandi ko lobela makambo ya musique. Musique oyo fali a betaka eza musique ya ba adolescent bana ba 14 ba bana ba puberté ba petit petit ba kende classe té ba to ba ba tulokola ba manike ne musique ya ba ya fali musique lokola ba tulokola ba ba demer nyangi nde ba to ba kende musique ya fali musique ya feri eza musique ya n'importe qui té eza musique ya ba fonctionnaire eza musique ya ba to ya qualité mususu. Mutu na mutu zako pesa miziki na grupe na ye, na nivo na ye. Miziki ya feri, eza miziki ya ba fonctionnaire. Miziki ya fali, eza miziki ya ba pecho balala kana balabala, ba peti fazer, ba toba zako yeko la bolingo. Me mutu oye deja fandisa makambu, akokota miziki ya falite. Mutu afandisa makambu, akokota miziki ya feri. Ba verite ya ngoana. Boyo, est-ce que bino bomoni tant fort na kati ya concert ya feri? Tant fort. Elle ba tie micro boy ba bi boyemba. Na tie ma main a couper lelo. So ba pesi fali poupa, $100,000. Ba bi mata na podium po na 5 minutes. Bo sa la compétition ya chant na feri. Mais ba pesi feri kaka $100. Bon matin na podium, ba pesi pe fali un mois à se préparer. Fali a koboya ko matin na podium parce que makambu feri a salié na Barbara Pravi et tikala ko salema na musique ya Kongote. Concert au feri, feri a memeli biso conception ya musique au feri a pesi biso na podium wana et tikala ko salema na musique ya Kongote. Batu ba kolo ba bilobela mais parce que na yebi makambu na zoloba. Ezala ki neti semi live concert ezo kene na style ya ba Mozart et puis faire aza kozongi sango na ndenge ya ki opera wana musique oyo faire ya beti na double arena na ye me batu ba bi musique te bazota la kabitala tala bazo kosala ba commentaire me biso batu toza na miso ya kotala toza na batu lokola banani oyo bazana ba salon élégance na Vancouver batu ya propre ba Alberto Kamba batu ba yebi musique musique opéra concert ya opéra faire memeli biso na Congo yango tumoni batu ba kota ki kuna ba komi histoire ya musique ya Congo lelo vraiment concert ezongi ne lelo sika na musique ya faire ezongi si concert ya poto parce que batu bakendeki na concert date so botali conception batu bakendeki na concert ya feri gola eza ba responsable batu oyo donc ozomona mutu aza kotelma na azo na mulongo ozomona ke papa oyo afandisa makambo me botala batu bakendeki na concert ya feri gola ya fali poupa pardon batu bakendeki ba manike ba kisinjora batu bakendeki na concert boza koloba concert batu moko ya malongati batu ya malongati. Mais côté affaire, bozi batu lokola ba Sandy Bekati, bazo kende concert. Ba Madi Wembo, ba ke concert. Bozi ba Ariel Diatoari, ba Christelle MM, ba Joel Ndelo, bango batu bazo kende concert wana, ce n'est pas n'importe qui. Et naza koloba ba kombo, naza kotanga ba kombo wana, ce n'est pas donné à n'importe qui. Batu wana ba okomaka jamais na ba concert ba yabana mike, ba concert ba UPA. Fali koyemba azo kokakutu koyemba te. Et puis mutu ya logique. Ba Daniel Kombo mutu ya logique azwa penda ba biye akende kokota na biloko ya fali po okende koyoka nini me musique oto oti koyoka ya feri gola musique ye aza na poste donc bato balinga ka musique ya bien bazaka na poste ya qualité ya qualité kaka quantité te bato bakende ba concert ya Mozart bazaka combien bato bakende ba concert ya ba opéra bazaka combien bazaka ya loyenge te. Yango bomoni batu bazako ya na concert ya feri gola. Dananu, bino batu lochaka loyenge kote koyemba. Bomoni pinisio oyo feri ya beti na ndeko na biso oyo ya nani oyo. Oya libandi oyo ya Kameru. Kombo ekiminga, kombo ekoya.
faire la bêtise punition, batu bayemba kana ba autotune. Soki bo komi pembeni ya fere, bo okokate. Master moko ya mulayaza wa Kamerune oyu, akendeki na konsere fere a invita kie. Azo yeba koyemba makambu, azo yeba biyemba le, biyembe la, biyemba yemba. Me ere fere azako zwa mikro, ere azako yemba. Bota na lelo sika ba Kamerune ndenge bazako sala ba emisyon, bango moko bazako lo ba fali e bon. Me fere gola, on ne sait même pas quelle qualification on va lui donner parce qu'il chante au-delà de nos attendements. Camerounais aza koloba, ivoirien aza koloba, mais un petit oyo aza ko vivre na nzala na Congo a yebi kutu. Donc baza ko lukisa mwaeba kende na poto na, na nzela ya ko finga ko denigre fere juste pona ko sepelisa fali nde baza ko ya ko meka ko denigre ba grandeur artistique ya mutu loko la fere. Est-ce que bon boyoka ki faso fere aza ki ko yemba Sylvie na concert wana faso a changer kutu ndenge bayembela baze ko yemba Sylvie a changer faso ko yembela a changer nzembo kaka na concert ba 5 minutes a changer nzembo. Est-ce que fallait aza capable ko changer nzembo bon mutu soki mutu nzembo na ye moko azalaka na incapacité ya ko reproduire yango na ba concert aza ko sala ko aza ko aza na répétition azo ko ka nzembu na ete nzembu eume ayemba kango na ba na ba concert ebele mais azo ko ka koyemba nzembu te na ba répétition falika awa na Côte d'Ivoire azalaki na Côte d'Ivoire ko na concert moko boye incapable ko yemba nzembu na décembre azalaki bao bayebi bayebi incapable ko yemba mais yende bozoya ko chiela batu makilele ke yebo ina boye fali pembeni ya fere ya komekate ya kopusa na te. Banzembo ya fali ezaba banzembo na benga kaba courte joie. Banzembo ya fali ezaba lokola miliki. Après une semaine, posa nango esili, ifoko zwa mususu. Me pa ya fere. Soki lelo tolobika ka, toti ya 100 kilo ya fere gola. 100 kilo, kaka 100 kilo nzembo wana. Banzembo nyoso fali ya yemba, ekoko kanaka jamais na 100 kilo ya fere gola. Mutu ayebi miziki ayebi. Ba ingénieur ya son bango moko bazoloba ba o bazawana kaka pona ko flatter fali bazali ba flatter o bazawana pona ko soutirer ba mbonga ya ba waru bazali me biso tozoloba vérité tozana posa ya mbongo ya vérité nazana posa ya mbongo soki anani te me nazawa pona ko pesa ba vérité ya solo concert oyo fere oti ko beta ya deux arena na ye et la kisi grandeur. Grandeur ya fere gola. Et la kisi ba capacité artistique ya fere gola. Et la kisi ba capacité ya chant. Ba performance artistique ya fere gola. To moun yango lelo. Ba ou ba zalaki ko douté nango. Ba te bele ba kende ki kuna pona curiosité. Kolo ba akoyemba nini. Me ba te bele ou ya ba waro ba kende ki kuna. Lelo ba za etoné. Ba zo kamwa. Bazon di mateke fere zaka na banzembu ya kiloboye, banzembu kitoko, nzembu ya fere. Soki fere abandiko yemba nzembu, boyo ka nzembu loko la visa. Ere fere zako banda nzembu, ozo sentiri ke, ya kelke ki se vrema chante. Azako kota nakati ya nzembu, akoti nakati ya nzembu. E pui azako se transforme, akomi ondire nzembu. Sik, do, fere. Sere basala yo nini? Balesa yo nini? E na lobela ka fere. Nga, je ne parle pas de fere. Parce que kaka, il faut tokumisa. Moi, je parle de l'art. Je parle de la performance. Du savoir-faire. De la force artistique ya fere gola. Parce que, il y en a pas. Au Congo, il y a pas d'autre. Il y a pas d'autre. Il y a des bons. Mais fere, il est exceptionnel. Fere aza exceptionnel. Batu ba kritika ki kombe de batu ba zeko loba. Mutu aza ko sala promosyo te. Batu ba koyate. Batu ba koyate. Nini. Bakoya koyoka nini. Banzembo ya malonga izate. Preve. Bao ba zeko loba kaka bota la bango. Message na bango ezeko kende po na bana mike. Paske bango ne bako koprande bango. Me mutu ayebi miziki. Mutu ayebi miziki. Ayebi valeri ya miziki. Akoyoka batu wana te parce que bike baza ba flatter bo komi koloba muziki za koyemba kaka te muziki za mungongo te za makambo ebele likambo nini oyo numero 1 nano
première chose dans la musique, il faut d'abord que chanter. Ceux qui osent chanter, tu dois savoir chanter. Et pour ça, la musique est à côté de la et ni n'inde oyo, faire à côté de la tête, ou à côté de la tête, à parce que ce que je veux dire, c'est orchestration. Orchestration, kak, au satire, wana. Ce qui est boyoki chorale, il y a fait rigolo. Beaucoup qui jamais qu'on compare à la chorale, il a fallu, c'est impossible. Nga naza ko lobela ye, mais soki to bandi ko lobela ba orchestre nyoso na mikoloyo eritier pe ayef moto nzembo ya de la république choral ezawana c'est autre chose attention mais soki na bandi ko loba tozo comparer faire go la chorale na ye o ezalaki na Adidas botie chorale ya Fally Ipupa c'est la journée et la nuit le jour ou et la nuit faire go la est au-dessus côté orchestration si ka côté instrument et orchestration côté chorale na sina lobiango nyoso déjà bosi pour comprendre eza la chorale eza la orchestration na ye faire gola aza au-dessus si ka soto zi falier moko boto tie awa tozi pe faire to tie boto to bandi ko tie sika ba chef na ba chef fali na faire fali akokima podium akokokate 5 minutes na tikala jamais komona fali aza koyemba plus de 5 minutes yemo ko nzembo na kutu 1 minute ekokakate un monsieur le seul musicien na Congo auto benga ka numero 1 mais aza incapable akosala 30 secondes ala ka soki bandi koyemba yemo ko monike ko simba te akomi tout le monde tout le monde ça c'était un musicien me faire azo banda nzembo yemo ko azo kende tina suka. Et puis nzembo kaka moko te azo kwa chene mususu atie aza kwa chene mususu atie mais comme les Congolais ne comprennent pas ils ne pensent même pas avant de dire les choses ezana ba o pe bazolo ba ta more zalaki na kati ya musique ya faire gola ebele papa batu oyo basalaki ba nzembo basalaki répétition na faire gola bazalaki te c'est normal ta more ezala parce que ba oyo bazalaki te bang na faire basali répétition ya vite parce que kaka baza ba musicien yango bomoni makambo to moni wana soki bobota bozonga na urena ya fali bat baze koloba ezalaki bien que ezalaki pressé fali ezalaki pressé na pressé na ye wana avec bata o alekisa ki deja na poto mais ezalaki incapable ozalaki ko défendre ye sika muto ye na poto kaka elo muke ayeka ka nsima un jour avant mais asali mieux ko leka fali qui est professionnel. Qui est professionnel? Fali Mutoza entouré na maison ya production. Azana maison ya production. Azana ba na ba manager ebele. Azana ba communicateur ebele. Mais produit o yaza ko pesa après makambwana nyoso. Eza inférieur ya mutu lokola fere. Azangi producteur. Aza yemoko producteur. Yemoko organisateur ya makambuna ye. Mais aza ko beta mie. Aza ko sala mie ko leka mutu. Azana ba producteur. E bongo soki fali azangi ba producteur lelo. Soki lelo fali ba bengani ye na ba maison de production. Ako pesa biso nini? Parce que avec ma machine wana ba aide wana nyoso fallait azo kokate mais ce qui fait rende ba pesier maison wana mais e kozala likambo mususu na si na moni naza convaincu naza conscient que ba producteur wana ba moni faire ba moni conséquence à faire na poto ba moni pro, ba valeur artistique à faire ba moni ba valeur na ye pe na ya solo ba force za ko bimisa pour ape sa biso musique ya biba ba moni yango alors lelo na lingi ko loba mingi te to pe sa ta onta ba analyse za ebele ba comparaison za ebele mais ngai na za ko parier faire yende ko ki ko boya ba producteur mais ba producteur ba ko ya ebele yenda ko zala sika na choix ya kopona azwa te parce que ba producteur ebele bazako lia mbongo sima ba produit ya ba musicien comme faire rien déjà ayebi nanga se jiraka akozala mwana difficulté ya ko ndima ba producteur mais comme fallait za la ka faible ye fois dépend na ba producteur yango bomonaka ba yela ka na ba prix ya muke mais faire comme azalu ba production tozo mona ba evra za ko pesa bicho za ba produit moko o eza neti ba 20 e umelaka mingi e umelaka pena makasi eza lokola mili kite ya fali yango bozo mona ba difference bane onanga bochela nga ba j'aime bocha ba commentaire bocha ba like tokuta na encore très prochainement na émission mususu.